makambo même Satan na yemo kaza étonné bakenda ko sala bakabula bango ba Satan de simba bana mambo na bisa yo et puis ba yekole basa nzambe kumuna kotala elonga frère wana ye pasala oh ye pasala ngo mais Yasmine baza batu lokola biso baza batu baza na mai na makila basumu kakayaya ba batela ete et to beta be solango serviteur de Dieu loin de Dieu kungu siko yo lingini olati yo kamo kase atambola na mabe basi ba partenaire na église abimana bango ndenga zana na mutu na yebi kenga na mutu arando bako beta nga place ko sokoke atam mutu bakasti atam mutu makasti Yasmine mamolo ba ligal na bango non atako balobi c'est lui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel les ablo na yo na bino pe batombo ke na kopesa bango donc mutumo lukanete yo bini 6h au lukimbongo no oye opesi pasteur et puis pasteur nini quel pasteur parce qu'il y a des vrais défauts pasteur nini pasteur oyo ki ba mutakaliser les pasteur oyo ki bazo kanga bato drogue azana kat pasteur oyo ki azo teka basi po basi teka kanzoto azana kat yo uzwa mbongo no ki opesa vraiment voilà Yasmine Sakunga yoka baloba ke bolumbu ya mama ezaka avantage pour na papa siko biso mitakalisation oyo tozomonaka ya basali na nzambe oyo totoni nango na batelefone tolo bano ya bato normal te parce que bato bayebana te ezaka vraiment n'impact te mais oyo nyonso tozomonaka ya basali na nzambe ya Yasmine Saku eza malédiction mpona biso ko peuple ou bien eza nini magi bokungu moto alakisi yo bolumbu ayoki yo soni te yo pe moto kotala kozala na soni te ah oui moto alakisi yo bolumbu ayoki yo soni te yo pe moto kotala fongola miso ga poso ki yo otali yango te c'est que ozo reconnaître malédiction ekovanda so kotali yango banaliser yango. Bonjour, bonsoir, Betanot, nyonso bato to balinga ka bémission ya kitoko bato to balinga bémission ya kafu quand tu sabino tout ça toujours wana vraiment pona ko sepelisa bino pona ko beta bino masolo ya kitoko pona ko bano ba actualité o eza ko leka vraiment awa na mboka na biso et surtout partout na monde parce que makambo zo leka awa ezopesa pasi ezopesa na mawa. Lelo nazanga mokote nazana Yasmine Saku la patrona et moi ça mon pousse mes makamamilai j'espère que non na cause à l'ingratitude si vous moninga bien maquillé boeza grâce na ye donc naza bongo baloba ke asimba simba journaliste ma coiffure ma esthétique ma make-up depuis na bote na sa make-up te mais là na sala yango mais appé bien na singa bato balinganga mingi na ti princesse la patona moi sinzambe la bloc maquillage et ça nga bien mama Kimia Sarah officiel motema papa Kimia Georges Moutou donc on a besoin ya biloko maquillage pona banda koyekola maquillage lelo tolobi ebebe ba songi mi balé to zongi na so bato mi banda luka biso babi yango ba songi oyo bakenda wapi nazanga morote nazana mama sango to ba muso azanga mpandi nanga Yasmine Saku bonjour. Bonjour Maggie, bonjour internaute la biso nyonso. Un grand merci à Kalo Limbaka, ba image qui toko bokozo babi réalisateur. Les caméramans les plus élégants bo sel mokina wana vraiment mboka na epe musala nga maîtrise en bien. Na bato nyonso bolanda biso partout dans le monde oza na posa basa elo bagagi ya kitoko limba réaliser ba film et clip na ba numéro ba écran na biso bo contacter Kalo Limbaka donc bozwa musala ya kitoko pe ya qualité na cadre ka ya kisongi songi babi lisu likolo ya lisu ne tombera jamais babi lisu likolo ya lisu donc on vandeli penda ba dossier yango lelo to okata parce que bato nyonso balobi mais apparemment bakoki okata makambo te mutakalisation na monde en tout cas tozali voilà mutakalisation na monde oyo yango nde lelo sujet auto vandeli sur la patrona. Mais bien sûr que oui. C'est au bito beta histoire mutakala que c'est que tu vivre dans le monde oté et puis mutakala ngo visa ba saison par saison to mona ka mutakala ya ba homme dédié et lo ka comme ça nga boli misana pouvoir eza ngambu na bango na otanga kombote ba mo si a comprendre et puis ba pasteur bazaki mutakaliser ya ekolo wana c'est ba otika te ba
connexion oleki na bana na bango mpe ka ya ekole wana eyani nango epidemi vraiment eza bon Yasmine Sakou nazeba te soki eza épidémie ou bien eza balakela bango parce que te style de vie te eza ke baza bato baota bakoko na bango batambola na ekobo parce que des mots impudicité tant balobaka fouiller l'impudicité Yasmine est-ce que balobaka ke non pas mêler l'impudicité benga l'impudicité non Bible ezoloba na biso boyebi ke nga se na kenda nango mingi bongo Bible ezoloba na biso résister au diable il fera loin de vous mais Bible beti c'était fouiller l'impudicité comment est-ce possible bato bazobenga basali ya nzambe to ba éducateur à masse bazokoka kokima impudicité te voilà ngai naza poser une question donc ngana yeba eza pour ba descendant na bango bakometraka inceste nde ezolanda bango badescendant na bango bazalaki bato ya balinie wana nde ezolanda bango nayebisa en tout cas soki ezaka mpona sentiment nga nazomona yango un peu mobulu voilà Yasmine Sakou nga yoka balobaka ke bolumbu ya mama ezaka avantage mpona papa siko biso mitakalisation oyo tozomonaka ya basali na nzambe oyo totoni nango na batelefone tolo bano ya bato normal te parce que bato bayebana te ezaka vraiment n'impact te mais oyo nyonso tozomonaka ya basali na nzambe Yasmine Sakou eza malédiction mpona biso po peuple ou bien eza nini magi bokungu moto alakisi yo bolumbu ayoki yo soni te yo mpe moto kotala kozala na soni te ah oui moto alakisi yo bolumbu ayoki yo soni te yo mpe moto kotala fongola miso ga mpo soki yo otali yango te c'est que ozo reconnaître malédiction ekovanda soki otali yango banalize yango si nango bango ntango bakenda kosala makambo na bango bainvita nani bapesa nani tour bapesa motu tour te oh tika magi bokungu wana eza te osevoile baface te moto otie moto akala na yo lokwa yo moko olingaki mpo nde basala yango bayebaka plus tard ekoyebana nango moto azwi occasion ya komona moto akala ndeti ya paster wana natala te onaotala yo kuta oke ya paster wana bongo a grande sœur aken piana omoni yango te parce que na minisi oyo toza mpe kogénéraliser bamitaralisation yango parce que eyesala pasi lelo so okoti na YouTube ozomona mitaralisation ezozala saison par saison moto afungolaka artiste misi tolingaka mingi na se ezaka ba 2019 depuis afungolaka na ekole na ye ezokende mais sikoyo tozoyeba te eza kisi ou bien Yasmine bavideo wana bazoteka yango ou bien nde mosusu po frère wana mpe ya mise chrétien wana oza mbinga wana mpe ibe video wana ebimi ba 3 fois ebose ebimaka aobina mutacle aobina eyakobima so bakobina baka gospel ebimi nayebi te ese bachrétien lelo basambelaka esolo parce que depuis badiemblaka na neligige point eza verset nango ebike neligige point epesa butu makasi wana nde bakosi baobaka bible mpe ezoloba juste ajijaka nyonso omoni bango badiembelaka neligige point Yasmine Sakou yo bosambelaka ezaka na verset nini na chapitre tobeta yango dade esika buzoba ebimisi verset nde eya kobosala ndeni ekofanda te ekiti yango te oyebike neligige point wana ezwa rage moko so mosala nzambe asala ekobo ekomi kaka neligige pas en plus satana oyebike emolaka oyokela satana mawe omoni makambo oyo meme satana ye moko aza etone bakendaka kosala makambo na bango satana bana mabo nayebisa yo epuis bayekole basala nzambe okomona kotala elongi ya frère wana ye basala yango ye basala yango mais Yasmine baza bato lokola biso baza bato baza na mai na makila basumukaka yaya mais image oyo bapesaka biso bato tolandaka bango eza yango te na oyo eza sur le terrain omoi toseka boye mais eza eloko moi mpenza ya koseka te toseka peut-être kaka oyebi koseka moto akwei na velo po ntango balobi na motu lokwa bato lokwa bango wana nga na yo mpe toza baéducateur en masse ezosopa mais baobi kasi bapaster pétage eza problème eza nini
confiance oyo bandimi na bango bapesaka omoi soki moto azomona aza trop sur na ye ekotinda sala n'importe quoi bango bakomisa nzambe lokwa camarade na bango lokwa bapesa bakenda koservir nzambe ntina 12 heures na moment oyo tooloba boye eza na bapaster mosusu oyo baza na coulisse baza mangengenge eza tielo loboko obiki eza ka bango te omoni bawana influence pambe etikala kombo kibo nzambe esesilaka okoleka na boîte boye omoni okoleka kote boye omoni soyo ate ya nini message na bandimi nyonso babi bajuste mpe bajijaka message na bandimi nyonso oyo bapaster na bango bamitakaliza bango bokite na bino église te mais croire plus na moto asala bino na mokili botika bango baservir bino lokola bapont oyo ezomema bino na royaume de se baacte na bango wana boyambaka yango te mais apparemment basere ya église mpe banza parmi bato bazokwesa mpe basali na nzambe sere église mpo akoma na point ya kokwesa mosala nzambe fo mona deja mosala nzambe ngo aza deja na tendance akoya sako kongo lokola elingo ete alingaka basala nzambe nzambe apesi ordre na église botandaka basere ya pembe pembe liboso yango aza na mposa kokwea te wana kaka paster wana ye parce que na église na ye namonaka basere ya pembe liboso bali bashimba mikuse soko oza mwindu olati makasi ova liboso te ka ya pembe donc soki olati mwindu oza mwindu olati makasi oyo batio liboso seke wana mbongo partenaire donc so oza eloko te eza réalité mo nauti osala nauti kokwafe fimo boye aza mpe protocole kuna nabombi nkombo na ye mpo baolongola ye bango bazala bongo balingaka te baloba makambo na bango abi biso deja toyebi ke ranger oyo bato ya pembe bavandi oyo kuna bato ya mwindu bavandi ngana se point ni bongo alobi eza ordre euta wapi likolo donc tokokoloba te na ka wana ke basere bayoka kokweyisa papa dadi deja kweya dadi deja akoya mais Yasmine Sako nayebi te est-ce que lelo mpe na mboka na biso qu'on se le dise est-ce que basala nzambe ya solo mpenza ya vrai est-ce que baza toujours koexister oui wana mpenza nayebi biso basala nzambe ya solo baza mama Patricia Masongele Makelele moto na nzambe oyo ezaki oza na problème a prier mpo na sa kosenga osanfa mpe omoni solution basala nzambe bazali donc apparemment basala nzambe oyo baza kozaffiche trop mingi bazomélange te oyo bazaffichaka trop oyo ayebi ke aza na makiona na ye asali banumero na ye atravaille présence na ye oye asali bino mpe omemami nango asali bino bisalasala mais naye biso basala nzambe ya solo bazali nabetela ye kutu motolo te nabetela ke mokolo parce que yo oyebi comment est-ce que nauta ko maki yo mona nde babwakelanga maladi na nzoto mona nde babwakelanga maladi na yo ozomona moto azo aprie mpo na yo ye mpenza ke na yango na système oyo baza fort basoutenir bafaible eza te ke apesi oyo lisakoli moko suka nango eza te apesi oyo lisakoli alandeli na prière aide yo même na mbongo ya kisi ete oka bato mosu omoni esprit de mort ozwi baninga olandela ngo te oza na esprit de mort atiki okuna yo soki oza aveugle omona ondeni olandela ngo ndeni et puis okozala moralement oza no forte te mpo déjà oza na problème vraiment mais bango ezaka soki oye opesi mbongo tala makambo oyo esukaka te voilà makambo oyo esukaka te merci beaucoup à Princial la patrona mwasi nzambe babi maboko bonke Yasmine Sako lelo tokoma kolioka kino bapaster bakoma kobenga baeglise baligali na bango en plus bapaster bato bazonyonga babi basi nde bazopesa bapaster fe vert okende église boye bapapa baza mokie basi batondi mpe basi bakoma opréféré atosa na ye paster ke atosa mobali na ye na bapaster wana eloko liboso batia baverrouilla nini affermissement voilà balingaka bato balingaka kopesa bato bafermissement te mpo bakozwa connaissance ntango moto aza na connaissance soki alobi ne buzoba azongisa dadi na nini na nzela ozomona yango moni baverrouilla kote wana bapesaka bato su bafermissement na église te kato ndomona omona pene église bavandisi bato baolakisa bato ba4 loi spirituelle bazolakisa bato bafruit de l'esprit me na bapaster wana basala yango su te mpo soki ofongwami soki alobi no buzoba okotosa te tomona yango te ka paster wana oyo bauti komitakaliza voilà paster wana amema fille aloba na ye ke
nzamba lobi na avant akangolama il faut asala ye nini aprier pour na ete win délivrance à nzoto na nzoto oyebi spécialité na bango mususu aute ko église o bazara ba centre balaka blanc mato ete banini aute ko boma fi alongo 16e ouais to saka pa analyse na ngo ouais analyse na ona yolo ezalaki opesi mbombo boy a étrangler qui la fille étrangler fi po fi akomi na zemi na voilà babi ya bapasteur baosala donc apparemment lelo penza na question na olobaki bapasteur babi bakolela wana ligali na bango non atako balobi c'est lui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel eza bro na yo na bino mpe bato bokenda kopesa bango donc mutu mwa oluka nete yo bimi 6h oluki mbongo no oye opesa et puis pasteur nini quel pasteur parce qu'il y a des vrais défauts pasteur nini pasteur oyo ki bamutakalize lelo pasteur oyo ki bazokanga bato ya drogue aza na kati pasteur oyo ki azoteka basi mpo basi batekaka nzoto aza na kati yo ozwa mbongo naoki opesa ye vraiment eza loko ozolona na bantude to na mabanga ebota te bokongo ebota te donc peuple de Dieu il faut bazalaka affermi mpo bayebaka bayeba nini ya osala. Voilà. Et puis comment okendela ngwana église eza temple te. Kacha motema. De l'église neza pena kacha motema pour surtout ba maman de babi ba maman faut ba fongola miss parce que ba maman bato baza faible. Baba beta bato. Ate prière moko du lundi au dimanche. Bato bayaka 6h à 19h bato ba lukamoni. Et puis makambo gouvernement oyo ko kotelemeleza yango na ba pasteur ba comme ça ba fene ya. Voilà. Pe ayebi ki osala te likolo nango asengo mbongo. Po saniki ndumba. Mais 2022 oh bato ba passer ba la ke ba voyage to mona ba misusu ba saozi ya bana mabanga na ba coin. Misu mabala ba la ke ba mabala leki bango batika lo bala te. Ba mosala nzambe ya bien na accomplissement ya parole na ye. Voilà. So apesi o lisakoli o ezaka important eza accomplissement. Voilà. Ezaka teka aweso bango ka take it. Tant que vous aurez ba eso joie recevoir. Recevez l'onction. Recevez l'onction. Wana sikoneti neti ba pasteur baza mutaralize ba o baza ko mutaralize bango. Pasteur wana soka cholo boko. Ozala béni ou bien kozwa kaka mode mutakalisation. Mais onction luketu. Onction luketu ya ke ba kobuka la te. Yo pena kota na kopa no koti mobimba. Oh chika. Donc onction luketu ningana ka. Ya, okoka te. Yo pe ba mutakalizoka. Pota luketu masenga. Na ye misa. Voilà, maintenant tu vas capable que non c'est l'ambiance et puis on linga toujours koloba na bato balanda biso tango kuta na pasteur ya malamu tango za na pasteur moko ya bien o abanga nzambe o ebi nzambe quel que soit niveau na ye quel que soit niveau ya église na ye ya simisa faut que za na ye on appelle oh ye ah comment wanga na kiye pasteur comme là ta le kabamisien na mona pasteur mo na otanga kombote aokita na jeep omoni wana pandi wana vraiment na komo beta patala dongi or l'argent appartient à l'Éternel. Et c'est normal balata bien pantalon dongi parfumé bien alata bien assez parfumé bien alati bien so garde corps wana vimba na simu nduki nzamba batela ete et to beta be solango serviteur de Dieu, loin de Dieu. Olati, yo kamo kase. Atambola na mabe. Basi ba partenaire na église abima na bango. Ndenga zana na mutu na yebi kenga na mutu arando ba ko beta nga place ko so koke. Atam mutu bakasti. Atime. Atam mutu makasti. Ah ya simike mamolo ba. Da ba passer tu ba tama na ba komba sege. Ka bango po ba yebi baza batabiyoma. Basa ba ko pa. Ko fimbange panzani. Et puis bango na ba système na bango na makio na ba salaka. Oyebi ba comment ça na ba multiplication ba mbo. Oh, pas pena ko travailler bien à eso. Mbongo ba pesi eza milimo ba betikela nga na sambela pona ngo. Jeanette olati eza milimo ba pesi seme. Ya teka zimbo. Ateka zimbo ngotango ye comme explication. Pourquoi pas tambo na garde? So moi ba botan eza normal ko bazar batabiyoma. Oh. Yo pena ka sinde tima parti pe mo sa nzamba solo. Ata garde point de bon ba range misana boni. Ba tsaka ba garde po ba yibike batambola mabe. Voilà. Et puis Yasmine, oui, qui phénomène, on a évité ce qui papa na biso, Jacini Ngobila, on a évité ce qui à Landelango. Donc tout le monde mission, bon ben biso papa Jacini Ngobila. Ayana no ava na yoka. Oui, qui mikolo yo Congo ezana mal à l'aise. To longa na dossier baba partout.
babar partout Kinshasa toza ata kopema te babar partout makelele tolongoli babar tant c'est na quartier o na quartier mais siko lelo l'église ekomi oleki ya église olandi kuna église oki kuna église dimanche bato bazokoka te en plus nazomona mpe ezoza mpe ya concurrence kote oso balouer bainstrument tala bafle mnene na veni nanga mukuna bafle nanga mukuna bafle nayote Yasmine Sako wana eza concurrence loyale ya nzambe to ndeni moi terrain eza trop glissant nalinga te ngana nalobela omoi koto na jona po oyebi ngana nde balandelaka biso oyebi donc nalingi nanga te osamba eza terrain moko eza trop glissant bakonzi ya mboka histoire oyo bayebi na bango yango toza mpe na mposa to interpele bango mpo na ngo te donc bakolia mpe pilipili na bango na minoko na biso te baya mikolo yo bato bango yango mpesa bango konte donc bango baliaka na bango biso ne tosufra na bamakelele balia pilipili na bango na minoko na bango moko ya biso te epuis batindaka baagent na bango mosala aner ezaka nini baza na baagent na bango magi so biso tokomi oyebisa bango bayokasi bayebi te bayebi te bambongo na bango bapako na bango omoni ndenge eza na église nyonso baenregistraka yango na commune oui mais bapesa bango instruction 100 mètres oyo nga nayebi instruction église oyo na moninga fo 100 mètres ntango ye bazaka na bakaye lelo ekoma 5 mètres ntango baenregistraka bango baoyebake toza na Mariano exemple aveni na Kasavu aveni Bosobo numéro 10 ntango église mosusu eye mpe ya Bosobo numéro 6 bango bamonaki te est-ce que bamonaki te Yasmine bavanti faut kato conseil bango koyeba bakolia pipi na bango molona biso te basi voilà Yasmine Sako dans tout ça to meka mpe kopesa mpe moi conseil po to chiter pita kaka TV ezangonga nde balobaka ne juger point est-ce que biso bana nzambe c'est important tolandela bato makambo bapasteur bazosala parce que bato nyonso bazala nde moto Yasmine Sako ntango olobi ke non totala kaka ndenge bateyaka biso parce que bango baosala tout tomona bokonzi ya nzambe bafaible baza bafort baza mundi mosusu amoni pasteur asinte epa na ye akwesi kondima po akendela pasteur moto mosusu ntango omonaka pasteur asinte atikine kosambela alongi na église wana donc motu moko te akoyesa bato akoyesa motu pasteur na yo bamutakalize pasteur na yo asinte longo ya église eza kibomoto ya motu conscience ya motu il faut esala epuis yo oyebi eloko nini emema o na église wana ozomona mais omoi bapesaka bao quand même chance parce que baza mpe kaka bato oui eza na babilo mosusu danseuse bamutakalize epesa milolo te cope na ye bamusicien na biso oyo bazomutakalize eza mode na bango mpo daya bakabola baprofane na bachrétien non teke ya profane daya na motu biso nyonso toyebi ke moto asatana so asalelo mwana bongo yo mona o grave oyokaka soni na ye mpe nde tozwelaki mpo ani te eloko ansaki en cachet te bima te omoni ekozwa sens parce que na mutu déjà bayebaki bato baza profane baza bato ya satana siko yo mwana nzambe ozaka mwasi na ndako nakopa bato ya satana oyani makambo même satan aza étonné ayebi ngo te akopa te oyo pena oyokaki eyonga te milimo mabe akowangana po ayebi bayebi ne te satan moko te mwazani distrait ntango baofilme yo api phénomène android oyo Yasmine Sako tomekana kotongana nayebi te ere bafilme ya bango bamonaka te bafilme ya bango eske Yasmine Sako ovandi mpe na moto baofilme yo oza motakala ovandi pa l'aise na vie il faut ozala très honnête omoni oyo bapapa na basalaka bato bamutakalize eza corps ok tous les bateaux bamutakalize bango baza mibali ya bato baza basi ya bato légitime ntango obimi na fille moko bolaki eloko so okokisi te baretombe nango eza politicien moko ya monene mpa uti okufa ti oyebi ti mpo totanga komona ete mpe ya son ame asala mpe eloko wana fille wana amutakaliza asala chantage apesi fille wana mbongo me fille wana abimisango papa wana amoni yango lelo après ozomona kati ya kuku un grand homme na scène politique moko ya biso azala depuis bamobutu biso no tobotama te asupporta yango te ntango oza makasi kolinga te
makasi na o memango partout. C'est ça. Oza na mbongo oye obimina mwana bato po ebike na pesa ende to yokana kité. Et puis bango to ba ko bimana bana bato ba pesa bana bato ba promesse. Yango les raisons ba filmer bango. Yo kana faire voyager yo. Non ça lo bon ozong solo boy. So qui est déjà filmé kango et a filmé kango ezalaki ya bolimo. Tango yo makambo oyo lobi na e okoki cité. Alors ça le chantage té. Oui, bon, et puis ma bec qui t'a repété. Maman va voir qui bongaï wana ba memi ngo partout ti na ba baton bazo escroquer ba. Maman pe ba timbi. Maman pa pesi conseil abi ka que non ba papa ba maman so bozo kende. Na ba tel côté bo kenda ka botika ta ba téléphone na ba réception. Est-ce que zaida malamu be zaida mabe? Magi makambo ya téléphone eza téléphone ndeti ya kalate hein bona bat na poto boke na phone ba pesi bino air bande bande ko zela eza non. Eza ba téléphone à boucle d'oreille, eza ya montre. Ezali. Nako tika téléphone na. Mais botiki nyoso, tu vas dire botiki nyoso. Montre. Parce que montre c'est le téléphone et ba que téléphone. Montre yeba que téléphone. Maman. Ba montre c'est ba que téléphone. Eza na ba oye banaka, na ba yeba na te. Tu vas combiner be chambre les sous. Ba ça na classe. Donc faut ba tu vas à maïle kaka. Ba tu vas à maïle te. Ba tunde ba yeba ko sala ba close bien. Boyo kanara bien. Bien. Bosaka copie bien. Oyebisi que non pesa $100. Olé la mninga te pesa $100. Pesa $100. Voilà, merci. Exactement, si mais $100 comme oyebisi tu sais français belé. Tu sais je te promets. Tu sais je te promets dans la qui mninga ça. Tu sais je te promets l'Amérique l'Europe tout osé bateke nyonso neze yango ya misaku. Na moto comme ça ko cité moi dédicace ça la déponga na midi na tout ça dans mtabwaka ça mtabwaka to boka bomba sime to boka bomba sime te mais voilà to pesa ba non voilà eza to zoki moi tant to le kate to zongi avec toi comme ça beaucoup pesa beaucoup confiance mais ko zo ba élément na biso to ba émission na biso na ba chaîne na biso nyonso message et si ko komonelanga s'abonner et partager commenter ba numéro ima ba écran na biso na pour na ba suggestion biso to kola misale kola il faut bino bokomela biso ba erreur na biso mais to boinde ba to mafinga pour so fingi biso finga te to sekaka si ko fingi moi répondre te salonde en tout cas et puis mutakala ya ken piana ken yo ndengo za wana otika kalikambu te awa ba beti ba mutakalise ya na yo est-ce que lobby oyoki yango toyoki yango dege cc tango zaki mwana mai ya musicien ken alekaki te makasi en tout cas ken ngaza poso sa émission pona yano so salite to vandela siki Jacqueline so na tozongela ngo biso mo to kosala ngo na ba vidéo oh voilà tu yoza boyana ngo te nazana ngo na téléphone merci beaucoup Yasmine Sakou ka ndenge Yasmine Saka lobby basongi tozongi toujours na concept na biso ezaka vérité sur vérité bo tenir to regarder ba commentaire na bino eza toujours bien ngana opesa mbote na ngana mamba kimia sara officiel TV motema papa kimia Georges Muntu obo qui est trop parce que asola bien na biso na Belgique hein kaka prince la patron na moi sin Zambie babi maboko banque. Des gros bisous à Francis Chesco depuis la sorte Balobi. Le motivateur de tous les motivés. Chesco Galian babi na kata Johannesburg. Plaisir à ma soeur. Voilà babi deuxième épisode roya to vana ne Ken Piana. Boyem sa Ken Piana, toute réalisation ya na ye ebimaki. À suivre to continuer tant roya, to rotia ba vidéo de kana sima to zo lo belango. Ye mo Ken Piana ale kami lo belango. Avant biso to teta handika po ba voka baza déjà oui bi ke to yaka na biso kokoka ba voka baza déjà merci beaucoup à Kaloli Mbaka caméraman patron toujours na sima ya caméra ba bi mutamdo na musana ye so za besoin ba selo ba clip réalisation ya ba clip agence LHK ezawana pona bino pona ba mariage ba photo shooting ba day ba mission dans ba reportage nyonso Kaloli Mbaka caméraman patron aza toujours wana merci beaucoup à mon vieux Dago Vicente de Basel mon Christ ya solo mwana makala tozawana toujours